Mbote bande ko balandi ya chaîne na biso investir na terrain to zone bongo na Kimpoko précisément na commune ya Nsele na mabele o to bengi na kombo ya cité Venise moko ya bino ya poto diaspora o akolala kate butu moyi na kombo ya papa Pelé Alphonse andimagi bongo kitali sous na kin na République démocratique du Congo pour que aye ba bongo ko répondre na mbela to pe na appel ya ba diaspora nyonso oyo baluka ka mabele ya assurance pe mabele ya sûr bongo cité Venise ezomi no loin na commune ya Nsele pe ezomi pembeni na ezomi no loin ya Ofelina Bolingo to pe site ya ba américain bongo tozana noko aza awa yepe misu na yepe kangama kite baza toujours butu moyi na kati ya mabele awa pona kolandela oyo etali sécurité to pe kotia propriété kotonga et tout consort esimbami na maboko na bango mbote noko mbote bala namoni yo awa na mabele Venise yozana ni pe yebisa biso mwa moke etali mabele Venise. Okay. Mabele Venise, cité Venise, ezali nga nazali contre-maître, comme on a dit maître Gelo. Mutatongi biloko nyonso mona cité Venise so efandi ezanga. Mabele oyo tozote kango, esiko papa pela zote kango na motema penda ya bosembo. Eza ya ye moko, eza ya non ranking. $3,800. $3,800. Fombong. Soko za na bezo ya mabele, papa bako sabinote. Tokuta amiba ko sabinote. Oh, to mabele lokuta bina mboko to koma oyo mabele koma koteka ba propriété ba site ba tumango mo basomba ki muta memo pa escroté ki non ki ngana za na mabele non mabele eza papa yé moko papa pelé cité Venix e bandia wa te kando moni di bandi na biso wa to ke ti na sima na biso mabele za $3,800 pardon mbongo mukeka e bongo ba to pa ba retrouver bisika mabele somba osala ndenge nini bo pona ko retrouver yango contact na papa site papa pelé Mkolo cité numéro na ye na kanisi akiza wana eza pe pa na bino na fichier na bino na kanisi soki ba benka ba papele en direct ye eza na mutu musu akoya azati o commissionnaire azati passer directement a papele. OK c'est ko entre zomi na arena ni. OK entre na biso kokota na biso eza na musolo quartier na biso eza musolo eza entre musolo okoti na musolo okoko yebisa mwana nyoso tu a moto kiti na re musolo wana oyebise memanga na re ba pose na place ya ba pose na ba américain na cité Bolingo. OK. So comme na cité Bolingo, donc tous ça ba voisin ya cité Bolingo, far far na cité Bolingo. Ya ba américain. Ya ba américain. OK, déjà référence ça reconnu, tous ça pembe na cité Bolingo, o ezali bongo Ofelina ya ba américain. Merci Noko. Merci. Bongo, tous ali toujours kokoba na bilili na biso, na chaîne na biso investir na terrain. Bino ba e bozo magi na Canada, na Amérique, na États-Unis, na France et tout consort. Papa Benoît lala kite butu moyi ko benga. Donc papa Benoît toza na posa ba terrain, toza na posa to mona bilili ya mabele investir na terrain donc to c'est pour mona ki meka sito lala kate ko kita na terrain eza bon ko pesa bino loko moko ya assurance oke soki bozwi boko se déranger te. Bongo papa Pelé aza moko ya bino ya ba diaspora. Atema ko kina ina sendenge noko wana uti ko loba. Pona ko répondre na mbela na bino ba iboko landa ka chaîne na biso ya investir na terrain bongo cité Venise ils ont mis non loin ya site ya ba américain to pour faire na ba américain ne bozo mona place nyonso yo eza na kati ya construction bato yo si déjà ba sombi pe mabele eza ebele plus de 500 parcelles o eza awa. Sans compter même, il y a même des travaux où ils allaient au Salema. Naba ou ba pesa gibiso confiance na chaîne na biso ya investir na terrain. Bayaki a ba zwaki plus de 15 parcelles, en disant ba 20 parcelles et quelques. Ba zwaki, pe bazan assurance bango yo, baza moko ya ba fruits oyo, bazo sala misala na kati ya mabele ya papa Pelé Alphonse. Bon obino bato bozo lala, bola muka. Keba mkomso ko se retrouve longwe poto ye Congo okomi locataire mais kasi mabele yango yo era ngoyo eza déjà disponible
babanda lesi etondi bakasavu betondi bamaluku etondi oyo ne papa pele moka benga yango ezangalema na kati ya commune ya Nsele. Donc bijou oyo zami pena na kati ya commune ya Nsele yangoyo cité Venise mabeleza propre kitoko nyonso bino bokoluka eza sur place. Au sable, au bloc, ciment, mabaya, tout est présent. Donc il suffit seulement de commenter et de s'abonner à notre chaîne Investir dans le terrain. Vous ne serez jamais dessus. Et on est là seulement pour répondre à vos besoins, étant les abonnés et mon koya bateau, Oyo, par la chaîne Abisoya Investir dans le terrain. Merci et suivez attentivement. Ndenge tobande ya koloba tozokoba toujours na bilili na biso $3,800 oza na mikanda nyonso eza possible oyo elakisaka assurance ke ya moto akomi responsable ya mabele et na $3,800 okomi propriétaire ya mabele lokola G. Donc folar mpona nini folar parce que eza mbongo moko oyo motako osombela ngo ata motoka te to moto te mekasi yo ntiango na kati ya mabele ndenge bozomona ofelina oyo tobanda ya koloba ya baamerikain yango wana yangoyo oyo bozomona eza foto te eza video boza en direct na video na biso ndenge bozomona eza photo te oh tozwaki photo te boza vraiment en direct. Et à part ça il y a d'autres travaux eza déjà kosalema déjà awa ndenge bozomona ba maître pe baza na bango awa. Donc soko zwi mabele oh maître oh nin ko se déranger na yo te nyonso eza nango awa équipe complète nango na kati terrain awa. Il suffit seulement de commenter et de s'abonner à la chaîne Abisso Investir dans le terrain. Voilà, c'est un peu ça. Vous voyez, il y a même des véhicules. Oyo, ils ont tout à fait, ils ont tout à fait. Donc, il y a tout à fait, il y a tout à fait. Donc, bon, hésitez pour commenter et pour s'abonner à la chaîne Abisso Investir dans la terre. Bye et ciao.